Que ntango otumbi bongo, qu'est ce que Fally Ipupa perdu? Qu'est ce que Fally Ipupa perdu? Enaoka veste normal neti babilamba nyonso nde alataka. Mais parce que bino nde bomi bacomplexe. Ndeko na miso na japonais nde bomi complexe, parce que artiste alati elamba na ye, yo okoki ozwa elamba, okoki otumbi. Sikoyo, qu'est ce que Fally Ipupa a perdu? Po eza Fally Ipupa aza couturier te, Fally Ipupa te moto atongi yango, Fally Ipupa azwaka yango te na cadre osala Louis Vuitton publicité, parce que asombi yango na mbongo na ye. Ndeko wana azwi bilamba ya Fally Ipupa, alakisi na bacatalogue nango na baprix nango. Yebisanga sikoyo, ntango olakisi ese Fally, ntango alataki yango, asalaka yango publicité keno moto akoki kosomba yango aza te, to aza la seule personne oyo alati yango, to à part ye moto akoki kosomba yango aza te? Mais non, soki olati elamba oyo Fally Ipupa alataki, mais tombola mpe trophée Fally Ipupa azwaki, zwa mpe trophée oyo Fally Ipupa azwaki, mpo tondima yo keno oza na mposa ya contre l'artiste. Zwa mpe trophée oyo azwaki. Mise bastar ebele ya monde mpe balataka oyo, bastar mpe bakombo me bastar américain balata mpe bilamba wana. Sikoyo ntango Fally Ipupa kaka alati yango, ekosala problème pourquoi? De partout dans le monde, vous nous suivez à travers www.cleboa.com. Nous vous disons bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous suivez. Un grand merci déjà à cette grande équipe technique de Cleboa. Là, je vois encore et toujours Herman Emporio. En tout cas, Moutomonga Solara bien, en tout cas, à la prise de vie. Grand merci déjà, la patronne de la nation de la Mboka. En tout cas, je vous salue. Et grand merci également de la patronne, Pichou Mangaya, je vous salue. Moi, c'est Jeffer Mikwete, le Phoenix de la presse. Voilà, grand merci déjà à tous les fidèles abonnés à Cleboa, bato nyonso balinga masolo kitoko, actualité politique, musicale et autres. Voilà, chaîne partenaire na bino information yango yo, Cleboa.com. Voilà, grand merci déjà à Madame Rosette Lafleur d'Hambourg. Grand merci à Gérance Ngoy Galaxy depuis Belorissi. Grand merci na mama nanga Mirador Ngabu, présidence ya association Mirador l'espoir vivre. Et puis grand merci na bato nyonso balinga bongo Jeffer Mikwete, le Phoenix, humble serviteur. Mais voilà, lelo tokomeka mpe kosola concernant batrophée, parce que yango eza basujet ozosala lelo actualité, toloba na Europe, awa na Afrique. Boyebi, actualité ezali kaka ya remise ya trophée ya Afrima Award oyo moko ya baartiste na biso congolais azalaki bongo nominé. Bocomprendre que eza bongo Fally Ipupa du Cap la Merveille, El Professeur. Encore une fois de plus, le Congo a encore gagné, le Congo frappe encore. C'est pour nous une fierté d'avoir d'ailleurs des artistes pareils comme Fally Ipupa, ba Koffi Olomide, ba Innocent Balume mpe auta mpe kolivrer mpe concert moko ya lever le rideau awa na Paris déjà, na compte ya Wizkid. Ça a vraiment été du carton, en tout cas esalaki biso plaisir makasi, et surtout bato balingaka bonne musique. En tout cas, et tozalaki mpenza honoré na prestation ya Innocent Balume na concert. Et puis nous saluons aussi, hein, retour ya concert na espace Schengen mobimba, na Europe wana mobimba. En tout cas, et nous saluons vraiment cet acte là et enfin musique na biso ekoki lisusu kozonga na espace wana nyonso. Wana eza mpona kotombola kaka nkita, comme elle dit, hein, nkita ya mboka na biso, bendele ya mboka na biso emata lisusu likolo, parce que il y a vraiment une grande différence entre la musique oyo euti fraîchement awa na Congo et puis bamusique oyo eza euti na bacommunauté mosusu ya Afrique awa, quoi. Biso mpena, ntango obeta générique, osentir mpenza que non, makino mambote. Ntango obeti rumba, on sent vraiment que non, voilà, il y a de la bonne musique et puis il y a de la bonne composition sonore, tout comme na ndenge ya parole. Voilà, tomeka mpe kokota no na sujet na biso ya trophée wana ezalaki ya Afrima Award. Je me rappelle, nayebiki bino mpe boza boyebi histoire oyo baposaka Rego la question concernant bamambo batrophée oyo et puis ya Afrima Award. Alobaki non, voilà, lui ne s'intéresse pas na batrophée wana, parce que batrophée wana ezalaka nango batricage, epesamaka neti lokola toyebi ke mingi moto aso yango ezalaka Fally. Pour lui, pour Ferre Gola, c'était ezalaki bamasa Fally Ipupa, mwa collectif na bango nde balukaka keno moto na bango azalaka toujours nommé na badifférentes trophée oyo epesamaka bongo na mboka. Et par après, toyaki komona ye lisusu, ye moko mpe lisusu Ferre Gola mpe azalaki susu nominé. Na masolo lisusu na trophée mpe ka ya Afrima Award, on ne sait pas. Liboso ino ezalaki bapesanaka batricage, mais ye moko lisusu akomaki lisusu nominé. On ne sait pas pourquoi il n'avait pas refusé, parce que eza eloko esalamaka na ndenge batricage. Bon, toyebi ki batrophée wana eza baprix oyo ekomisaka motu danger te, mais ebakisaka quand même, parce que nde toyebi so oza joueur, ozobeta, souci to posa ya joueur nyonso ezalaka no un jour azala rémunéré par rapport ya mosala na ye. Mwa batrophée, mwa babiloko moko boye, eza basymbole oyo eaccompagnaka carrière moko boye. Donc cela fait aussi partie ya carrière ya mutu na mutu. Soki oza musicien, oza politicien, oza peu importe moto ozali, il y a toujours des prix qui accompagnent na domaine nyonso. Ozala comédien, ozala artiste plasticien, ozala nani nani, il y a des différents prix oyo eaccompagnaka chaque domaine ya carrière, ya vie ya mutu. Voilà. Et enfin, tobeta sikoyo Fally Ipupa, encore une fois de plus nominé na Afrima Award. Fally Ipupa azwi lisusu trophée ya Afrima Award. Tomeka mpe kosola no précision, parce que kala mingi te bautaki kotuna mpe Fabrice concernant Afrima Award. Batunaki ye concernant Afrima Award, apesaki mpe oyo ezalaki point de vue na ye. Alobaki ke non, ah, ye mpenza question wana batunaki pourquoi ka Fally Ipupa, question il faudrait baposer yango na baorganisateur ya trophée wana ya Afrima Award, parce que bango mo bayebi sur quelle base de critères oyo bapeselaka batrophée wana. Soki eza ke na Congo to na Afrique yake Fally Ipupa qui répond na bacritère na bango oyo bango balingaka to bango balukelaka, donc c'est pas mal. Mais soki mpe eza mpe na bamusicien mosusu mpe oyo barépondaka mpe na bacritère oyo bango balukaka, ça sera aussi mieux et puis loyal bapesa mpe bamusicien wana mosusu to baartiste wana mosusu, chacun selon domaine na ye. Bon, c'était là à propos. En tout cas, makambo wana ecréé makelele fort awa na kati ya Congo Kinshasa, tobengaka mingi omo bengango Zaire. Voilà. Eloko mpe susu epesaki susu mpasi ezalaki nini? Style vestimentaire oyo accompagnaki Fally Ipupa po akende kozwa trophée, parce que nyonso wana mpe ekontaka lors des cérémonies. Bato bazalaka wana mpona ata mosusu kote kocritiquer, soit ayaki kozwa trophée, oui, na niveau na ye alataki ndenge nini, azalaki accompagné na nani, est-ce azalaki boye, azalaki boye, azalaki boye. Tomonaki Fally Ipupa aponaki na ye kolata veste monogrammique ya Louis Vuitton. Sinon veste wana ebimisi mpena makelele ebele. Tokoti na internet, tomeki kosala barecherche, tomoniki na niveau ya États-Unis eza na valeur ya 6500 $, et na niveau ya Europe, na Paris, eza na 4900. Et puis ya kokamwa bouffe na Turquie, 20 €. Motu moko atindeli nga foto yango, master na ngai kutu, napesi ye mbote, alati yango, asombaki yango na Turquie 20 €. Et puis motu mosusu na Tunisie, je crois, ye mpe alati yango, soki ye azwi, asombi yango soki 60, 60 quelques euros. On ne sait pas na minute wana ya nani eza ya faux to ya nani eza ya vrai. Et puis soki ya nani eza ya faux to ya nani eza ya vrai, ce qui est important eza ke non, bolati yango quand même. En tout cas, yango nga na saluaka artiste ya biso, surtout mpe en son âme, Michael Jackson. Mpo na ye, eloko ya ndaki kocompter plus ezalaki nanu mosala na ye, parce que babengaka ye le roi de hip hop. Babengaka te ke non, le roi de hip hop en plus sapeur, babengaka le roi de hip hop par rapport ya baœuvre na ye. Donc bastyle vestimentaire to babilamba eza kaka babiloko ya accompagnaka kaka bacarrière ya bato. Nayebi te, est ce que tomona mpe Michael Jackson abeta mpe baconcert yango, eta mosu atini kaka t-shirt moko boso, tayati kaka chemise moko bo mpe ya bien, kaka etanaka bien, ekoza mpe ta mosusu kombo, mais kombo moko te keno esala so bacouture moko so ya ndenge nini, mais il faisait bien son travail. Mais eloko epesi mpasi eza nini? Omona la manière dont makambo esalemaka na bacommunauté africaine, et puis mingimingi kaka na bacongolais, bacongolais vivant en Europe, vivant en Asie, je ne sais pas, dans tous les quatre coins du monde, place kaka congolais azali, congolais abebisaka kaka likambo. Ntango omoni ndeko na biso, artiste na monene ya mboka na biso, star monene ya mboka na biso, Fally Ipupa, asali eloko moko boye, mais faut totia ye maboko akende liboso, parce que alatiki yango na occasion ya soirée moko boye, soirée ta mosusu Afrima Award. Soki esali mpe ke yo mpo oki osomba elamba ya bongo. Nde tomona oke mpo osalisa tama faux trophée moko boye, olati yango, ta mosusu obikena: voilà, le Congo encore frappé, le Congo encore gagné. Na miniti wana ebima te kena ocritique artiste mboka. Na miniti ebima kena ozokumisa nde lisusu, non seulement na miniti wana okumisa Fally Ipupa, mais ozokumisa nde culture ya mboka na bino, parce que Fally agagné batrophée wana na banzembu te ko azoyemba soki nayebi te na Kinyarwanda so na non, parce que bacomposition mingimingi ezalaka na balangue nationale na biso. Donc c'est pour nous une fierté, mais mpesi mpasi tomona bandeko mosusu bakomi kolata bilamba oyo Fally Ipupa alati, atie prix nango ta mosusu 20 euros, atie mosusu nango mpona mosusu 18 euros, mosusu kutu namoni esali mpasi, asombi elamba wana, akolatisa yango na mbwa. Yebisaka na miniti wana, ntango yo osali yango na yo, moto olatisi mbwa na moto oyo alati yango na occasion ya cérémonie moko boye oyo eza inoubliable na bino mibale, nani abimi mokie? Parce que ntango Fally Ipupa alataki yango, akangi photo, apublie yango, bon, aza musicien, ça peut faire parler les gens et ça normal. Mais est ce que alakisaki nini liboso? Alakisaki trophée to alakisaki na bota bilamba na lati? Non, eza elamba oyo akompagnaki ye mpo akende kozwa trophée na ye. Donc ntango akangaki photo wana, c'est pas que akangaki photo mpo alakisa bino ke non, voilà, nalati bilamba so ya ndeni, parce que bilamba wana na 2015, 2016 Wizkid mpe alataka yango. Na bane euti oleka ebele, bamiste, bastar ebele ya monde mpe balataka oyo, bastar mpe bakombo me bastar Amérique balata mpe bilamba wana. Sikoyo ntango Fally Ipupa kaka alati yango, ekosala problème. Pourquoi? C'est pas que je suis pour Fally Ipupa contre bato moko boye. Toomeka te tosala baanalyse oyo eza direct. Aza artiste ya mboka na biso, aki azwi trophée na ye, alati bilamba na ye normal. Ezaka ndenge moto mosusu akolata mwa T-shirt na ye, aki so alata ye T-shirt moko bongo bongo, aki azwi ofali asila boye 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 boye. Mais ntango artiste ya mboka na bino alati bilamba na ye, parce que soirée wana bato bazalaki ebele, alors akoka mpe kose présenter n'importe comment te. Boyebi keno bacommunauté ebele ya monde, oyebi keno na ndenge ya musique Congo, na ndenge ya sap Congo, soki oyebisanga artiste monene neti Fally, ifaki alata ndenge nini? Ifaki alata ndenge nini? Et puis eloko epesi susu mpasi, omoni ndeko na biso moko ya Japonais, on ne sait pas soki aza frappeur, soki aza nani, nayebi ke na complicité na Herman Ampo, grand réalisateur, akobeka mpe ata kolekisa kaka photo kaka, bomona kaka ndeko wana azwi bilamba ya Fally Ipupa, alakisi na bacatalogue nango, na baprix nango. Yebisanga sikoyo, ntango olakisi ese Fally, ntango alataki yango, asalaka yango publicité keno moto akokosomba yango aza te, to aza la seule personne oyo alati yango, to à part ye moto akokosomba yango aza te? Mais non, soki olati elamba oyo Fally Ipupa alataki, mais tombola mpe trophée Fally Ipupa azwaki, zwa mpe trophée oyo Fally Ipupa azwaki, mpo tondima yo keno oza na mposa ya contre l'artiste. Zwa mpe trophée oyo azwaki, sala mpe baexploit oyo kofolo plutôt oyo Fally Ipupa asalaki mpo yo mpo ozwa trophée wana. Alors eza pasi, tomoni ndeko na biso wana, je ne sais pas moi soki aza frappeur to aza soki Japonais, soki nani, ye mpe ake azwi bilamba wana kaka oyo Fally Ipupa asomba, alataki, atumbi yango, alakisi na baprix yango nyonso, asombi yango et puis atumbi yango. Ntango otumbi yango, image nango bato bakotikala nango bazala peut-être moke, mais image ya Fally Ipupa bakotikala nango bazala ntango mosusu kutu na mwasi na yo, na bana na yo, na bandeko na yo bafan. Ntango mosusu yo moko mpo oza fan ya Fally Ipupa, mais oluki ya façon moko se faire remarquer. En tout cas eza mpasi. Comment? Parce que ntango otumbi bongo, qu'est ce que Fally Ipupa perdu? Qu'est ce que Fally Ipupa perdu? Eza veste normal neti babilamba nyonso nde alataka. Donc mingi parce que bino nde bomi bacomplexe. Ndeko na biso na Japonais nde bomi complexe, parce que artiste alati elamba na ye, yo okoki ozwa elamba, okoki otumbi. Sikoyo qu'est ce que Fally Ipupa a perdu? Po eza Fally Ipupa aza couturier te, Fally Ipupa te moto atongi yango, Fally Ipupa azwaki yango te na cadre osala Louis Vuitton publicité, parce que asombi yango na mbongo na ye et puis asali yango, arépondre yango na soirée moko boye. Mais ntango yo oke ozwi, olati yango, même pas ozwi yango, otumbi, sikoyo oyebisanga na nyonso wana Fally Ipupa a perdre. Qu'est-ce que Fally Ipupa a perdu dans tout ça? Qu'est-ce qu'il a perdu? Fally Ipupa n'est même pas couturier, même pas styliste, même pas modéliste. Donc il n'est rien na domaine ya couture to na domaine ya habillement. Azali kaka simple musicien, un simple nayebi te nabenga ye artiste monene ya mboka na biso, aka sombela mbala ye, asalela ye makambo na, c'est tout. Yo sikoyo ozwi na yo devoir kaka ya kokende kolukaka ko ozwi mbongo na yo ya frappe, soki ofrappaki, soki nani, soki escroquaki nani, okosombi bilamba oye olati. Babilamba nyonso Fally mpe palata, bobimisa yango mpe ti bokende mpo osomba yango, botumbaka kasi. En tout cas, c'est déplorable acte bongo. Soyons là pour soutenir nos artistes. Soyons là pour promouvoir la culture de notre pays. Soyons là pour pousser, booster notre musique, notre culture, d'aller encore de l'avant. Mais quand on fait tout cela, eza neti biso na biso kaka tobomana. Balobaka, les loups ne se mangent pas entre eux. Les loups ne se mangent pas entre eux. Baliu balianaka bango na bango te. Baoluka nde eloko moko, nyama moko libanda badame. Mais soki ntango bino bomosala bongo, c'est pas que bato baotia nde ka botala bacommentaire nde ezalaka bato bamani: oh, mais ils sont comment, ces Congolais? Ils s'entretuent entre eux, mais ils ont quoi au juste?